Na moment où on s'est pris à 50 ans, et bien les basali d'accident, et bien les basali d'hôpitaux, et bien les basali de crise cardiaque. Président Fatih Landa, président à Lyon, anniversaire, il y a moi la Didier Massou qui met au tel pour la Koloba. Non, va faut qu'il possibilise du son boca. Merci ma papa, merci na CP l'image EKI. Adonai. Bienvenue à l'hôtel Saphir, un cadre VIP, propre et reposant au grand carrefour de Kinshasa, avec un service d'accueil digne de vous. Plusieurs catégories de chambres et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV plus décodeur aux prix incroyables. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités congolaises et étrangères. Ouvert à tout le monde, avec une réduction de prix pour les clients qui séjournent à l'hôtel. Notre adresse, A4, avenue Ikelemba, quartier Matungé, commune des Kalamou. Téléphone 082 107 65 79 099 991 74 21. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous. Solution eye ndeko ya Kinshasa tunanga indini o pona ba problème na bino nyoso oyo etali bongo ba service lokola pneumatique lavage auto pe entretien mituka ezwi bongo solution awa na pine korpa epa ya vie korpa mwana ya poto ya tongo oyo ametriza masolo botala bino moko ndenge nini mituka ezali kosokwama avec impact nédologie bazo bete yango mai partout de façon que engenga ekoma propre awa ta mutuka na yo epalolamaki couleur elongwe ndimela ngai ke soko enango awa à travers ba produit basalelaka ekozokela couleur na yango ya usine kaka ndenge sombaka yango epa ya vie kopa fini masolo ya kotambola la mituka salite ya ke mutuka na yo bakende kosokola yango na kwe mema yango mbangu awa epa ya vie kopa mwana poto ya tongo azali kosokola mituka azali kosala entretien na ba norme standard vedi ndenge kaka esalemaka na mikili ya poto boka communication tana de service awa tosaka batete mituka ba lavage ya mituka kosokola chassis moteur ba aspirateur na ba gravitage donc awa na kini gravitage ezalaka place moko na pine korpa epuis tosala so ba pneumatique na système ya mikili tosaka ba pine na machine na ba demonte pine epuis tobamba ba pine na ba meche la meche elingo ba onati sete mbamo tolongo sete te meche na ndenge système ya mikili bana poto bayebi biso na maboko te wana bakoda balabala biso c'est pas comme ça mais tosala na ba demonte pine la machine à pine za kuna ba demonte pine et remonter pine remonter pine gente robe baté so sala na mai mais mélanger avec des produits soki olingi okutana na bango koma kaka na station Kobil ya Mola na commune ya Bandalungwa oza mobimba oyo wapi vie kopa oye kopangusa bakolo mituka maya misu po bakoma kiso mituka bango zu salite bazolela nzoka nde yo zalaki disa na Kinshasa boende zalaka keyo
Adonai, Elohim, le Tout-Puissant. Voici le temps de l'adoration. Nous t'offrons le sacrifice spirituel. Alléluia. Tu es Dieu miséricordieux. Je proclame ta bonté, ton amour pour moi, ô Seigneur, me remplit de ton adoration. Tu es Dieu miséricordieux, je proclame ta bonté, ton amour. Anniversaire ce soir de papa Didier Masuki. Je vais vous demander, parce que nous sommes dans un lieu cordial et familial, est-ce qu'on peut applaudir pour l'anniversaire de papa Didier Masuki? Merci, merci et bienvenue papa Didier Masuki. À Kin Malebo, je vois qu'il y a des enfants qui sont là. Bienvenue les enfants. Nous allons fêter ensemble parce que l'amour c'est la joie, n'oubliez pas. L'amour c'est aussi l'amour pour commencer. Je salue la présence de toutes ces personnes importantes qui sont là ce soir. On n'oublie pas, il y a Gisèle, le papa de la maison. Bonsoir Abi. Bonsoir à toi Abi. Vous avez eu le service. Nous allons continuer la soirée. Nous allons continuer la soirée. On va revenir. Papa Didier, est-ce que tu as un message à dire par exemple à Baba dit va comprendre que les lois les âmes mon la fête nayo donc c'est pas les mingi va éviter nayo voyez. Est-ce que tu as un message à passer à tes invités et à nous qui sommes là qui t'admirons parce que papa Didier a zappé mon bal vito mais c'est un cœur qui est déjà pris. Je vais passer le micro à papa Didier pour qu'il nous dise le mot de la soirée. Bonsoir. Bonsoir. Je préfère parler en patois, c'est-à-dire à Lingala, pour une meilleure compréhension. D'abord, merci pour assister à la 50 ans d'anniversaire de la course des mi-siècle. C'est pas facile, la course est parce que dans le moment où on a 50 ans, et bien basali accident, et bien basali hôpitaux, et bien basali crise cardiaque, mais il y a une zambé après singa nguya kisinga makasi ya kuza na minute oyo. Donc on a rendu d'abord gloire à l'Éternel. Nzamba zora lukumu. Donc nous allons awa komela kolia nzambe a pambola biso et les kamalamu et na profiter na souhaiter une bonne fête de Valentin, de Valentine. Pour ce nous un moment à Saint-Valentin. Merci à Baouti Suisse, Baouti Belgique, Paris et ici c'est Léon, surtout ici c'est Léon. Merci Mingi. Nous avons en tout cas, toujours merci encore une fois la vidéo. Merci. Allô, merci à ma papa. Merci à ma papa et ma maman. Pour l'anniversaire, il y a les qui ont Didier Masuki. Nalingaki quand même, là, passer un message Oyo. Tous avons besoin d'un moment Oyo. Tous avons découvert son album appelé Kivu Oyo. Donc, pas tout le temps. Nous avons une minute de silence que Didier Masuki a lancé dans le gouvernement Nabiso qui m'a Moyo
tozozwa yango au sérieux. Bo excusez ngai ezali message nga tant que parent na lancé ezali anniversaire ya Didier Masuki mais toza na bandeko bazokufa na Goma. Communauté internationale tant que tomeli bango na pression te bakochange eloko moko te. Alors bo excusez nga naza s'il vous plaît mutu nyonso oyo aza patriote congolais atelema mpona kolakisa po image oyo ekotambola bakakotala mpona kolakisa compati avec bandeko na biso oyo bazokufa na Goma. S'il vous plaît, une minute de silence mpona anniversaire ya Didier Masuki bavrai congolais nous-même toza bacongolais te bosalanga baafricain nyonso botelema mpo baimage ezoloba lelo. S'il vous plaît, s'il vous plaît, une minute eza mingi te bandeko na biso bazokufa mingi. S'il vous plaît, s'il vous plaît, merci, merci. Na oyo namoni bozotelema mpo image ekosala tour du monde bayebake bakoselaka biso makambo bakongole tolela komela kobina non tolingi lisusu bakosela biso makambo te tolakisa bango ke même pas baanniversaire ezali même pas bafete ezali tocomprendre ke balingi bayiba biso mboka bakata biso biteni. Oza d'accord? oyi likambo président Fati Landa toza na Lyon anniversaire ya mwana na Didier Masuki me totelemi mpona koloba non bakoki kodivize biso mboka. Merci ma papa, merci na sepeli image ekei, sango ekei, merci na bino. Merci. Ingeta. Elanga basatu Sokio Elonga ezali Qui a dit « Je marcherai au milieu de mon peuple ». Adonai, notre espérance est en toi.
Jésus a payé pour moi. Je suis arrivé au bout de mes forces, épuisé, mais voici Seigneur. Tiens-moi par ta droite triomphante, fais-moi grâce à Adonai. Ne m'abandonne pas. Alléluia. J'ai besoin de toi, Seigneur. Mieux vaut-elle que jamais. Jovial anniversaire à toi, à l'icône de la presse congolaise. Mobile Mandefou à Pembe. Mobile Mandefou à Boga. Didier Masuki. Didier Masuki. Icône na biso nyonso. Grand prêtre à journaliste et à poto numéro 1, numéro 1. Congo, ok. Joyeux anniversaire na yo vient na biso. Didier Masuki en tout cas. Pele Sababuji. Kalima Bataba. Sala nyonso lipo lelo za jour ya sengo. Jour ya fête ya Didier Masuki. En tout cas, anniversaire mbotama elamu. Et puis cinquantenaire. Les amis belé makasi, merci beaucoup nayo. Merci beaucoup nous avons baxé belé ko bosso peu saction de grâce tes âmes thème toujours nengo zalaka. Ba pomba ya YouTube. C'est-à-dire que gilet botalata la ta lelo na ken pera magazine ba tombelo ma YouTube ya YouTube. En tout cas, Didier Masuki, mbotama elamu. Merci beaucoup. Merci de ce que tu es pour nous. Merci. Merci beaucoup. Oh. Bano yo bamilelaki na ndoto batondi balamuki na ntongo bayoki nzala mabelo mabelelelele elle est vraiment belle. Didier Masuki venanga Didier Masuki, bon anniversaire, plein de bonnes choses mon vieux. Venanga ya Kati, venanga Montsanga Suisse, venanga ya Mabele, donc venanga ya partout quoi. Didier Masuki, venanga ya gentil. Merci. Joyeux anniversaire à celui qu'on appelle ya Didier Masuki Mavinga. Avis du public Mobimba, na bisonyo sobana avis du public, te souhaiter joyeux anniversaire. Le bivio nanga oya Simbisa, le premier artiste comédien micro en tant que chroniqueur na internet. Ya Didier Masuki, je t'en serai toujours reconnaissant. Alors, une année de plus, vu que ça se fête, profite bien de ton jour et bien de bonnes choses à toi, de la part de moi, ton petit frère, l'artiste Junior Lusaoulou. Vaut mieux tard que jamais, mon mentor. Joyeux anniversaire à toi, Didier Masuki. Il y a une motivation, humour, toujours. Papa Bani Bele. Kolo Masolo, Mokolo idéologie. Bato basala ki lelo bazala, lelo ba résister, lelo ba omolo bape. Babi Masolo TV Simba na kati ya vie du public. Didier Masuki mobile mande fois pembe ti dedon. Tina dedon.
Papa bani belle. Voilà. Vous mettez tard que jamais, père. Tout le là est fort. Papa Abisso. Tout le là est trop. Avis du public mobimba. Ce qu'on a le bas. Na combat lisanga mobimba. D'ailleurs, on a la place à Milo. Elle aura la place à Christelle. Elle aura la place à Yarabi. Mavinga. Elle aura la place à Vincent. Elle aura la place à Isaac Mbongo. Joyeux anniversaire à toi, père. La souvenir est belé. Voilà mon père qui est belé. Vous mettez là. Longévité, prospérité. Toi, on a pour ça, père. Il faut ça la rarak. Joyeux anniversaire à toi, mon mari Didier Masuki. Mobala mande fois pembe. Nzambalo la batelio a comme si olisuna mokona lelo. Et puis ça y merci. En tout cas, merci Nzambe wana pour 50 ans. Et belé bako marate. Kasi yo Nzambalo la Nzamba mama. Commission lisusu na mokona lelo. En tout cas, Kobo santé, kopesa ye merci, kopesa ye ba action de grâce, kokumisa kombo na ye en tout cas pona mokona lelo, et Nzamba lola sala o bolamu, longévité, prospérité, santé, kimia, nyonso tu ya malamu Nzamba lola asala, akokisa ba posa ya motema na yo, en tout cas ozala moto, ozala mokila te. Po biso bana Nzambe, tozara toujours bato liboso tozaka ba mokila te. En tout cas Nzamba lola vraiment asala yo bolamu, ba rêve na yo, ba posa ya motema na yo, Nzamba lola akokisela yo, abakisela yo lisusu ba ne o wumela lisusu na sena mokili oyo po to nazana posa na yo. En tout cas je t'aime beaucoup et mawa Nzambe wana ezala liko na ye kobosana te kokanisa te soki okomi na mokolo na lelo ke yo oleki baoyo bakufa baoyo bakoma na mokolo na lelo te, mais ezaka juste mawa na ye yango okomi na mokolo na lelo, eza mawa na ye yango okomi na mokolo na lelo, omoni tongo ya lelo okokisi 50 ans. En tout cas ba joyeux anniversaire na yo, profitez bien, enjoy eza journée na yo. En tout cas Nzamba lola penda sala yo bolamu e mabulu nyonso ya baini na yo o bazo timola ekoza mabulu bango moko bakoko tango na kombo na Yesu Masia e bi place o eshuaki na bane oyo eleki e na ne na yo oyo obandi ya sika na 50 ans na yo oyo. En tout cas ozala toujours molongi. En tout cas victoire na victoire et je t'aime beaucoup. Journée na yo eleka malamu pour lelo za na berceau moyen to tungiso mingi ezaki. Happy birthday, bon anniversaire Didier Masuki Pangia Muno. En tout cas nkolo pambola yo esengo ko kisa demi-siècle nkolo bak Nzamba za na yo, Nzamba wana continue ko battre yo, Nzamba wana continue ko tambola na yo. Que le Dieu puisse sonder tes cœurs et ton cœur et tes reins pour connaître le besoin les plus profonds les plus profonds de ton cœur et qu'il t'exauce pour que ta joie soit parfaite. En tout cas, Oumela Pepambolama, faites avec ceux qui te sont chers. Et cette vidéo est une manière pour nous de nous joindre à toi et pour te dire que tu n'es pas seul, nous sommes avec toi. Mon frère depuis Matadi. Allez, Oumela Pepa Molama et Menkanu. Joyeux anniversaire mon vieux Didier Masuki Mobile Amande Fapembe. Vraiment na bostanité na ebi mo kolombo tama na olelo ya on ebiso joyeux anniversaire, veuillez profiter na journée na olelo zongi bébé. Yebisa mère boteke na godada asopelo poudre ala tso pampers po eza esengo obotami lelo. Didier Masuki Mobile Amande Fapembe ve na ngamoko ya palais ya kala eti lelo ve na ngamoko. Joyeux anniversaire encore, happy birthday to you, thank you Rabi Mavinga. Joyeux anniversaire mon vieux Didier Masuki. Joyeux anniversaire à toi mon vieux Didier Masuki Mobile Amande Fapembe. Je dis demi-siècle, 50 ans. Aïe, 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 aïe. Nzamba batela yo, nzamba pambola yo, mon vieux. Vraiment, souvenir les belé, souvenir les belé, vraiment. Donc, grâce à yo, biso pe lelo, tokoma ba ouro tokoma. Donc, nzamba pambola vraiment, abatela yo sur 50 ans au etikali. Donc, ça a donné un siècle. Donc, ça m'a rendu. Vraiment, la bénédiction de Zambie vraiment accompagné.
oyo nga na kolobaka na 50e anniversaire na oyo ezaka kosenga o merci esi na ndenge osalelaka biso appui du public parce que grâce à vie du public nde moto esalaka bato ebele baleka na vie du public lelo bakoma oyo bakomi lelo donc nzambe apambola oyo apambola oyo lisusu makasi na vie Didier Masuki na 50e anniversaire na yo. Joyeux anniversaire à toi mon vieux Didier Masuki, le monsieur YouTube. Vraiment, il faut mettre 50 champagne. Il faut mettre 50 champagne, il 50 poulets. Pour que ce soit 50 bisous et pas maman super en italien. Dans le lot sont au ça les arabes à 50-50. Donc c'est ça quoi. Bisous tous les gens mukolo yaki. Donc c'est pour ces bébés de bombi mukolo yaki. Allez, joyeux anniversaire à toi mon vieux Didier Masuki. Mobali amande fois pembe, motema ya super en italien. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Didier Masuki, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire à toi mon vieux Didier Masuki, vraiment que du bonheur pour toi, que Dieu te bénisse en ce jour, vraiment nous bénissons Dieu pour ton année de plus, que le Seigneur te fasse encore du bien, je te souhaite la longévité, la bonne santé, la prospérité. Sois béni à tous égards. We love you. Happy birthday. De la part de Laetitia, en direct de Nairobi. Masuki, aujourd'hui tu fêtes tes 50 ans. Je te souhaite un joyeux anniversaire. Profite bien de ta journée. En tout cas, félicitations. Sois comme tu as toujours été. Voilà, je n'ai pas grand chose à te dire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à toi Didier Masuki. Bala mande fa pembe, olela mukona yo, mutana ila muzambe na yo. Abatila bisusu ba mikolo bele na se ya mokili oyo. Nzamba za na yo profite-toi. Olela mukona yo. Ciao, de la part de Diallo Beloko. Joyeux anniversaire à toi mon grand frère Didier Masuki. Mobali mande fa pembe. Les hommes qui ont été mon grand frère. Bafetaka kaka so fete te ba ofetele yo. Nzambe ya pambola yo, apesa yo ya koleka. Akopisa ba posa na yo, ba besoin na yo nyonso. Que du bonheur à toi mon grand frère. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, mon tonton, mon boss, mon papa Didier Masuki. Joyeux anniversaire. Heureux anniversaire à toi, mon papa, mon tonton, mon boss, mon patron Didier Masuki. Babi 50 ans, ça c'est fête. Donc que du bonheur à toi, Nzamba Sala Obola. Ako ça posa monter manayo, yoluka ba ne leka ozwa te Nzambe na lola pesa ya. Bisous de la part de ta fille d'Ada International. Happy birthday Didier Masuki. Umela mon vieux. C'est quand tu peux s'aimer mon vieux sautin. C'est la grâce d'Angolou. Papa, enjoy your day. Umela. Non, il y a karaté. Tu fêtes 50 ans. Tu fêtes ensemble mon vieux. Umela, mon bel amandé kwa pembe. Didier Masuki et puis Bakine. Allez, bon anniversaire. Coucou tout le monde. Bon, laissons la place à mon papa chéri. Didier Masuki ma vie, là, mon bal à mandé Fapembe. Joyeux anniversaire papa, que le bon Dieu te fasse du bien. L'envie à vous. De la part de ta fille Geneviève Masuki. Bisous. Bonjour public, joyeux anniversaire à Didier Masuki. Didier Masuki, le PDG de la chaîne de télévision à vie du public. De la part de son excellence Didier Nzongo Mokonzianga Bachilo, le chef de famille par force, c'est du béton armé. Monsieur le licencié dans l'Institut supérieur technique appliqué. Intitulé ISTA, beaucoup de bateaux s'acquillent dans l'éternel pour avoir
rajouter un an de plus du bonheur, la prospérité, la santé, la Didier Masuki. Mais surtout, Mayele na Fokolo. Mayele na Fokolo. Aujourd'hui, vraiment, Didier Masuki, c'est que la Koumissa Polo. Qui Seigneur vraiment, pour ça qu'il a l'éternel, pour ça qu'il a. Merci son excellence. Le mineur. Happy birthday, my brother, my big boss, Yadidio Masuki, Mobile Mandofa Pemba. Happy birthday, my God bless you, my God protect you. Yadidio Masuki, enjoy your day, profite-toi, Yadidio Masuki, toujours de la part des énergies Lobato Yoka. Yadidio Masuki, qui n'a restauré cher, Mamna Tindio, qui n'a restauré cher, Lia, Mela, Sepela, Nasuka no Yadidio Momi Futela, Koya, pour les anniversaires, Yadidio Masuki, en tout cas, les deux amoko, Tambo la Bolumbu, pour les amoko, ya, Sanyo Solingi, ya, Tambo la Bolumbu, Batba Mona Nzoto Pembe, Wana Bamona Mantefa Pembe partout. Yadidio Masuki, le billet soit bon temps, profite-toi, enjoy your day, Yadidio Masuki. Mon palais à Mantefa Pembe, l'homme est sexy, Yadidio Masuki, papa social. Wumela, Yadidio Masuki, enjoy your day, may God bless you. I love you so much. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire à toi, Didier Masuki. Babi mobile Mandefa Pembe abotami. Kobotama ya pamba te mais muto akokisi demi-siècle. 50 ans d'âge, ça s'est fait. Nzaba salongo za pamba vivant. Tobineka merci umela koleka fufu masangu semonda kala nanda kwa baluba ya Didier. Zala kayo mutema la mozala nango papa social mutema kosunga bato kobaka na ozala zaba baksa posa mutema na yo abatela yo pe foyer mobimba madame pe bana baza protéger na sia makile ya Yesu Masia zala kayo ndengo ozala ko changer te zaba ko kusava ba posa mutema na imsolo yembo asika mobala Mandefa Pembe zala kayo que du bonheur encore une fois. Je vais faire à toi, mon grand frère Didier Masuki Yaba Didier. Bisous. Joyeux anniversaire à toi, mon vieux Didier Masuki Mavinga. C'est ton jour, profite bien de ton jour. Va fêter à Kaka, au Kokistungo, la 50 ans, les dames ont été données. Va fêter à Kango, Nalobi, Buka, Mela, Lia. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Masuki, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire mon petit, joyeux anniversaire mon frérot. Soyez les bienvenus au monde des sages, cinquantenaire. Bravo, tu as bien mérité mon grand. Joyeux anniversaire, prospérité et réussite dans toute ta vie. Joyeux anniversaire mon grand. Le bon Dieu te protège encore, te donne encore la sagesse, te donne encore la persévérance de tout ce que tu fais. C'est pour ça que je te souhaite joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. C'est Elka Lukombo. Merci beaucoup. Ciao. Joyeux anniversaire à Didier Masuki Mobala Mandefa Pembe. Joyeux anniversaire à toi. Rien que du bonheur, que Dieu te protège. Joyeux anniversaire. Hello. Bonjour. Moté. Ndeleza mokolo kitoko o Nzambe alingaki mon frère, mon pote, la star Didier Masuki abotama. Yango pona ko ambiance nazwi kitana beta mwa lindanda pona ko sepisa. Ndeko na ngai po Nzambe azalo kubu ke bezonga pana ye. Happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday to you. Didier Masuki. Happy birthday.
Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Didier Masuki, joyeux anniversaire, Botama et l'amour, Botama et l'amour, Botama et l'amour, Didier Masuki. Botama et l'amour. Merci beaucoup, mon pote. Profite de ton jour. Masuki, mon pote, profite bien. Non, on a muyombe. Na me comment le black yombe metalaga, yombe ngo ibunga. To ebia mote ki bwana na bisto ebunga. Yana bia beti bayaya, mwana mama. Bye, à bientôt. Bon anniversaire. Joyeux anniversaire à toi, mon pote Didier Masuki, avis du public. Joyeux anniversaire à toi, plein de bonnes choses. Même si en retard, mon frère, je sais que tu viens de naître, tu es encore bébé, donc les bébés ne se fâchent pas. Voilà. Joyeux anniversaire à toi, prospère à tous égards, plein de bonnes choses, plein de bisous, et que Dieu Tout-Puissant te donne tout ce que ton cœur attend de lui. Allez, prospère à tous égards. Bisous. Joyeux anniversaire à toi, mon vieux Didier Masuki. Hein? Aujourd'hui, c'est ton jour. Babi 50 ans, fête à cac. Joyeux anniversaire à toi, Didier Masuki, Mobali Amande fois Pembe. Demi-siècle, déjà deux fois mon petit frère. Nzamba Pambolao. Le côté na cour les grands. Le côté na cour les grands. Vraiment, tu as mis na kimia. Donc, biso aussi tous les cas yango, tu as vu que ça facilité. Kasi Nzambe oyo atinda yo na mokili. Ye moko ayebi destin na yo. Mutu moko ta ko kolongola yango. Donc, merci Nzamba Pambola yo. Dengo côté na demi-siècle, 50 ans, mingo botamaka na bango jour moko. Mingi baza susute. Kasi Nzamba sali yo grâce lelo okomi na 50 ans. Alors asalango double. Après ça yo makambo belé parce que oza na famille belo sali bana mwasi Nzamba Pambola bino. Continuité ya vie na yo eza na maboko ya Nzambe pe na libota na yo. Nzambe apambola yo fete malamu kumisa Nzambe po ye mutapesi yo grâce oyo okomi mokola lelo et surtout na chaîne na yo à vie du public osali pe bato ebele o aider bato ebele continuer toujours ndenge wana yango esalaka mapamboli mpona Nzambe alingaka ndenge wana que de bonnes choses. Vraiment tout Nzambe apambola yo Didier Masuki mobali ya mandefu ya pembe. Nzambe apambola yo c'est ton vieux Congo alenga nazo la route direction Paris yango nalobaki il faut nasala pe oyo ya ngai part na ngai po esepelisa yo mère na biso super Anita ba bénédiction pe na ye po ye pe mutu abateli yo ti na ngonga oyo komi na 50 ans lelo yenda koma mama papa na yo bo fete malamu na bana. Nzamba pambola bino kimia Nzambe ezala kati na yo mosala kitoko po mosala yango nde esalaka bomo ya mutu pe avenir ya mutu ezali boulot travail. Continuez toujours mosala Nzamba bakisela yo ezangi que de bonnes choses. Check Kongo alenga mwana fumu kimbango. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire,
Joyeux anniversaire, Didier Masuki. Joyeux anniversaire, Didier et l'amour, Botama et l'amour, Botama et l'amour, Didier Masuki, Botama et l'amour. Didier Masuki, joyeux anniversaire, Botama et l'amour, Nzamba Batelayo, aussi Manjete, naza kuna plaisir pour yebi Nzambe déjà, lokolo yebi Nzambe wana, aotika yote. Dès to koti na 2024, azala na yo, pambwama, na kombo na Yesu, tozangi loba, kozong sigala bande kotelobi, amen. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Papa Didier Nzongo. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Papa Didier Nzongo, notre chef. C'est lui que j'aime appeler chef. Le chef de plusieurs, en tout cas, le papa de plusieurs. Que Dieu te bénisse. Papa cinquantenaire. En tout cas, encore 50. 50 plus 50. Vu longtemps sur la terre, parce qu'il y a encore beaucoup derrière nous autres là, qui ont besoin de toi. Donc, mutumwa mutima malamu, papa Yabane Bele, que du bonheur pour toi. Les dieux qui te témoignent, qui continuent toujours à te témoigner en faveur de nous, qu'ils continuent toujours à te témoigner devant les gens, devant les hommes, à cause de tes œuvres. Ne te lasse pas, que du bonheur pour toi. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, tonton Didier Masuki. Nous avons ça la mingi pour nayo, ba miracle, bazala nayo. Vraiment, on a souhaité un joyeux anniversaire, situation merveille. Ndeko ya noko nangai lukombo oyebiye osalaka naye nyoso wana. En tout cas ba grâce mingi epesamela ba na ngulu ya Nzambe. En tout cas ba grande fête, ba fête ele kamalamu nyoso wana olekisa ba journée no malamu. Merci. C'est une merveille. Mieux vaut tard que jamais. Ouais. Joyeux anniversaire à toi, janvier. Didier Masuki mobala manefa pembe tinati. Bamboto mailamu na yo. Donc, on a dit que 50 ans à demi-siècle vraiment. Donc, vous méritez bien. Vous méritez vraiment Nzamba batila yo. Beaucoup m'en soit à la sang. Beaucoup m'en soit à la sang.